Papu Mbaku, 3 fois pro. Kamanda officiel. Nabi boye moi bajobo wana mibale baza ofiansi no ya frère ozana epeja basi olobi bien berger oprépare berger na jobo tikela bango bato baosala plein na poto sango kei namona bango bango te tomona bango mobali ya bafiansi ya bafrère yo nota mobali oza mobali te tosala recherche na bango baterroriste na marti na peme po emondi baosala bainstrument na bato po toluka bango mpe na poto to baoluka bango succès bayepesi bango baza tala bato bango yayo kwa bakomela bango banani jogo pululu na jogo mayonnaise voilà mama pululu na mayonnaise na comprendre nde bacamarade na bapesa yanga toliki dozo vivre bien na mokili oza na makambo no privé oza na ami intime te na comprendre ke noki ami intime ezoboma po ngai zek nanu te a oyo c'est vrai que ozoyo kozoka ngam na ye betelo lisolo ngam na oti babino wa betelo lisolo mais yo ozongo komi lokola ye yo ngana totambola susu te moto tosala recherche ndenge nakolakisa oke nga na ozwa bombale moto motatama ndenge na ye toyebi ata bilongi na bango te yanga naka toke pa stefi te otoki tala stefi tobeteli masolo mibali na ngai bambale ozwa bango bambale ya toboma na pardon opianga moko ozwi moko nga azwi pululu ozwi mayonnaise mpe nga azwi mayonnaise ozwi nasaleli pululu ifolo olamba ata nzombo olemba nzombo te poani biloko biloko olia yango wana babiloko to baotindela biso baformolo nolamba yango lobi kasi olamba yango lobi nolamba yango lobi nolamba yango ndeni na mosaka obete na omoni ndenge yo moko oleka na nzombo mosaka na ngai ngai na gout salon ka ezala bongo mosala oka yango wana mais chéri lobi na olambela nzombo so na sisi kolambela nzombo ifo toke mati e nde nasepela na ngai na bajogo wana jogo mayo tika papa nakoki okufa likolo ya bajogo wana babomaka nga na jogo pululu te donc yo nga naza awa na ndako osepelaka no na bato mosusu epuis soki nasepelaka na jogo mayo na jogo polo nano zipo sikoyo omona nde nazalaka okende match wana to obie ngai obie match wana boni buzoba boye ko boni mpe buzoba mpe boye na nini na nini eza lokola bajogo babeta nde babetaka bongo sikoyo nasepela na bango te bauti pays nini bauti pays nini oyo osepela bango osomona bango ozomona bango namona bango na tele na tele bazala na europe to bazala na kinia ah papa tika nga nini okeka match yo okende match ok match osepela bajogo wana makasi osepela bajogo makasi donc olingaka nga to olingaka bajogo mosengeli bi nzombo na bi te so na siso olambela nzombo ifo nake otala bale mama après kolia nzombo nous fabriquons ce que nous voulons fabriquer oza na posa mwana te te yo oza na posa mwana te wana okosi mwana mwana kaka na ntango wana oke otala mati na ndeni okokende te lelo mpe tokoki oluka mwana lelo te mpona bajogo wana papa okoboma ngai mpona bajogo wana kuna ndimi na ngai libala ekufa mpona bajogo libala ekufa tika na ngai jogo pulu nzambe asalaka mutu na jogo mayo ah papa tika nzambe asala mutu na 4e jour asala moto na 4e jour yebaka ngo dimanche nde tokoluka makambo jour oyo nzambe asala azwaka repos yebaka ngo na bajoko oyo okufela osomona bango osomona bango papa bonde na boye mpo so olingi ke nabela tension rakisinga kaka namona bajoueur wana te so olingi omona epembe na nga alors nakoka te kai wana na boy okokende match wana te na oyebisa okokende match wana te oloba na ngani na joueur moko na joueur moko nga ndaye ndaye oyo akufa noko na biso ndaye oyo akufa noko na biso Oyeba te nga nabotama na famille ya bajogo. Ya bafamille ya bajogo ozosala. Moto aza kizengi boye maboko nazala makila bajogo yo oyebaka te. Ti omona nani asimaka mbasali yango kasazana nani. Mwana pa outi na biso. Pululu azima. Soni dimanche toutani na toyeba so nani abeta bale bien po yo soki akobeta bale te me yo omosala zikilotamba olobela na tv pululu jengo pululu yo balobe yo deja na moye balobe deja ya solo balobela na tv dimanche 2000 yo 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 2000 na yo te obetela mayo yo beta mayo. Yo napekisi yo match ozoyoka kaka te. Napekisi yo makambo ya match ozoyoka te. Yebaka nga après match oyo ko tokoyeba nga na nzela nini. Nga nazosepela te na comportement mwasi na nga azosala. Ata vous même bato ayebi te bajoueur oyo ayebi te azokumisa na nga jogo pululu jogo mayo. Bakobomisa bato bamibali nakraka bango ndo namona bango. Donc bino mutu boya kopesa mwasi na nga rapport. Na habillement oyo, habillement confondu comme ça. Eza mpo bala ye olinga ye na elamba nini? Na batene mikusu bazo akangi bala alingisa. C'est bon, toke na stade, toke na stade yango toketala so baobetela kutu nanu. Tondi bato Ça va, on parle. Naza joueur na nini? Oyo makolo bajogo batibia boye, oyo makolo bajogo toke tokende koyeba kuna tokei na batibia na nga boye, naza na makolo bajoueur. Match ebandi. Match na baki ebeta mais match nini? Ouais, Jogo Pulu. Ouais, Jogo match. Bale na bango yango oyo. Eloko oyo oswanisi nga na ndako mpona makambo. Papa, pourquoi bokolerti bato nyonso babiki ba bajoueur ya kobeta bale bobajoueur nde omene 1-0. Fufu azongisi. Jogo pululu. Donc omoni makambo osali, omoni. Donc yo memi no ngai na kotala bale awa, bale yango nde ya fufu. Mais match yango te, papa. Ozala nde boye, Nzambe na ngai, mokili kozoyokana bino mabole bano bajoueur. Ebela succès bosalaka wana, toyokaka basuccès bosalaka, match yango nde eza ya fufu. Okenda mpe pota solo, okenda mpe pota solo. Bato tokende na mati kuna na chambre. Ndoki, liboko na boye, kitoko noka na liboko yo wakisengi. Omoni makambo nayebisaki bino, toke na ndako, yo ozokanga biloko no nyonso. Ezayemba pomba. Tokengalaka libondela bino libala, toke kuna. Nango agangi na bino mibale. Arbitre, sikoyo na bango bani aganye match nini? Action.